ça problème et son isusu pour to bi ba mambo isama na ba 2011 ya marta ndenga kufaka na problème sur ça monsieur ya Jimmy Baker décembre na 2015 donc bon mon compte ya maître commissioner maître police et maître commissioner oyo na moni bakalamito luka kota new maître commissioner kota mon compte ba police tu na Londres na moni MSO ça sur na pression ya trop vous comprenez pour les cambos ne salami donc na comité ya ba noir donc na moni ba luka sur ba critiquer sur ba police vous comprenez pour et le même les cambos et ça il y a Dagen et ça le même les cambos ça me pas mon aussi que ya Trescaba donc et au sein la communauté va donc ba luka ba sangana ba luka ba aider famille wana pour ne pas pour la vérité et bima aux emplois pour l'air problème on est ça mais sur lundi wana police ba boy sur ba lo ba loko aux emplois ba bino no pour le moment ba holo ba loko té bon sigoyo problème eza boye chaque fois la mboko yo soki police asali kam et que ba bomé mutuna ko o ba sali faute mon boye ba lobaka ki ba couvrir makambo pour la vérité bimate par exemple tout le monde ba seona ya ba 90 96 supporter ba Liverpool o ba kufa na stade ya Sheffield wana donc et ça la faute ya ba police par exemple so police a sala mistake mon boye ba fan ebele ba tona sur la carte ya stade wana 96 supporter ba Liverpool foka police ba fonda makambo ba blama mangwana pa ba supporter ba Liverpool ok ça y faute na ba moko ba famille wana ba sala mbula na mbula ba bunda pour la vérité bima vérité ko bima so a ba kala minti so na ba 2018 mais ti lolo pe ba famille na ba so va justice de donc famille yo pour la vérité bima et au sein de la communauté faut pas luka ba aider famille et pas de na suka ba luka ba aider famille pour bitumbo famille ba bunda et aux simplité tout le monde a famille Dagen les camara ou salamaka tout le monde a que police ba wangani o ba luka que ya beta police massas ba police ba so aussi et comme exchange ya mwana kufaka mais ene ba les famille wana ba on non insister que mwana na ba abo sala le wana te que akima ina bukima c'est ça donc dit dans quelque chose police a changer son statement na suka ba comprendre que tant que ba moment qui est na ko police wana o sala le kambona on a été batikai d'accord donc ceux qui comprendre que malamu je sais la communauté congolaise mobile involve et supporte famille à moi dans la biso et luka est supporté pour biso ozompa mal problème ya mboko yo ezaki un mboko sur les camps ça police aime sous bako ça investigation bien té ozompa un mot police a ça investigation bien té donc pona mona waza posonor nda kufi pose la big news na ba Sky News na ba ITV na ba BBC ba occupé on té mais so ezali mona mbele o mona bata media wana tu wana ya ba shera minene bazo la na famille wana donc ceux là comprendre les biso Guilain à l'objet vraiment très important à ce moment que ceux qui communauté involved et support famille en tout cas les amalamu té problème mututu na comité faut pas luka ba supporter pour nini so yo lobby ke etali na on ateza na problème na ate so lobby ko sala ma pa mona na siko na été so mutu apa na loba ke alors na batu ba loba ke etali dès na zo pakando lobby communauté nyos
kaka communauté congolaise tozala biso nyonso mobilisé tosupport famille oyo selon nde nalandi baréseaux sociaux nalandi bémission iparaît bakotelema lobi babi lobi na 11h lobi na 11h na police station ya Bristol bato nyonso balanda biso bokende kuna bokende kosupport famille po yo likambo ezwi yo te oyebi lobi na yo te oyebi na piti te so nini mpe kosaka famille na yo na soki olobi ke onégligaka bamakambo bozomgwegezwa ya yo tantu mwana to ya yo ndeko omoni ke soki ozoya na bamakambo oyo te ekupe ezala malamu te mais yo moko belandi ozomona raison nini ofolisa boboma motu po toyoki mwana biso aza te leloko ya mabe te mais koma bakoma ya niveau babete ye masasi bon un mot mpe na comprendre te mpo bato mpe polisi aboma omona bangi nango mpe eloko ma ya violence mpe esalama nango te oza comprendre mais ngai nayebi te ozoposo noir na komité na biso ya banoir oza comprendre na komité ya bakongole te mais biso na komité na biso ya banoir ke oza poso noir omeke koki register ke okoma police nayebi te poso banoir mosusu bazwa énergie wapi neti likambo na esami nde mwana okesika babomie ezala par exemple na komité na biso ya banoir jeune garçon jeune fille mo boye na age soit 23 ans 24 ans abimaki o ana posa koma police mais naomona motongo ke oza neti ndoki police ya mosala mais babiloko boye eza osalama yo ponga nde naliawa na mita mpe ke nakokoma police mais chance nakoma police te problème lelo eza sikoyo ke nde na nzela wana soki bapolisi ya mindele na banoir baza ensemble balingi bastope mwana noir neti mwana noir na mwana bastopaki la bastope ye alobi na polisi ya mindele nange ozostope na mpona aza noir siko polisi alobi ke ye aza polisi ya mindele alobi ke oyo kolege na aza noir mais noir wana alobi ke polisi ya noir eza bato bozotilize siko wana sikoyo ekoma titre na komité na biso ekoma sikoyo ke l'air police ya noir na mindele baza ensemble sikoyo bango bakoma sikoyo ke baozwa police ya noir moto afuye nga na banini sikoyo bango mpe na komité ya biso ya noir balobaki oza police oza poso noir oza police oza moto moko baza utilize ke bapolisi ya mindele wana bazoutilize baoya banoir wana bapolisi ya banoir wana donc mpo na ngai nayebi te ozo comprendre likambo oyo nde esami mwana nde babomi ye eza na bato misusu oyo vaki so ozwi makasi ke nakende nake mpe mamba batrain o mpe nakoma polisi donc ce n'est pas bien nga va donc comprendre azolo bana na souci na regret pour pembeni na ye boye problème eza ke oyo eza première fois te babiloko boesalama police chaque fois balingaka korépéte le même likambo baza kopana oyo esalama 10 ans 11 ans passé na baoyo mosusu esalama kalakala bamambo oyo esalama so ba 30 ans 35 ans passé kala ti lelo mpo so otali na 1985 badesordre oyo esalama na congo otafan ndenge polisi wana babomaka ye 40 personnes babi banaotake polisi wana mais comment boke ozwaka moto moko botie na kati ya prison moto wana abeta 17 ans na prison mais bazalaka na évidence makasi te bakotia na prison mais abeta 17 ans na prison mais na 85 ngana ona ye mboko po omoni le bavie na biso bacongolais bavie ya kala banzela na bino kaka bino outa banzela balagos wana baoyo baya so ba 89 ba 90 le baye sika na moko oyo
Jamaïcain déjà on mettait une histoire qui est 4 ans, 5 ans passés, bah des autres pour essayer la matière on a pour d'autres formes. Nous avons pas pour vieux moi congolais nettoie il y a qu'à là on va se faire 89 90 sur le histoire pour d'autres formes les trucs ça là qui on a. Nous avons pas pour dire les lois jamaïcains bah mettre histoire il y a pour d'autres formes des autres on est seulement des police on a bah tu belé bah non t'as que police on a. Bakanga moi batu mo mi balé même mutu moko tu bakunda naka beta diseta na prison basaka na évidence makasi te mutu wana beta 17 ans la bimi bakala ya iso bakala mingi bafuta reso 50,000 livres 50,000 pounds bafuta you imagine que mutu osali 17 ans beaucoup de prison 17 ans tamula ya beti na prison banda ba séance ba 85 ti ayi obimation na 2002 siko lève obimisie bosusu mbongo bofuti siko problème eza siko ke mwana oyo so azalaki vedette neti azalaki star soki polisi aboma ye famille oyo un jour famille oyo balingi kozwa justice mais loko ezaka mwana normal police kutu neba la minute où on dit que justice c'est ça quand on dit que communauté involve communauté quand on support la justice c'est ça comment on dit que justice c'est ça ngai pour moi nous as victime on point sikoyo police neba gouvernement tout pour on se bima na bakala minti o police o bisa eza mama lukuta on point o nyoso police o bimisa e ozala mama lukuta siko lukuta o bon bimisa ya on est bon ko ba présenter kuna na court pe ba baza de bon 100% sûr que juge on bima ba on pe ba ça la police on est le côté siko bino ba chaîne o bo kolia wa bo botamia mo ke bino pe il faut support famille bino ba chaîne o bino pe chaîne mo bo kepe mo ba place avec l'équité o sa pe na mo ba place belé bo ko taper pour la delbe de Cambo o le Cambo pe eza concerné pe na bino sur la chaîne biso ba parents oui to ko ta makambo mais bino pe ba chaîne na mo te problème eza au moni ba famille boye baza na kanda onini baseri biso toloba ba série kala ba 19 à 20 ans passé là toyi bana bien ezali na bato mosusu pe tomona banosa pe boulot oyo akoteka drogue o bato mo bali très dangereux ba en police wana bayeba pe bato wana le bakutana bango boye banostope bon bakangi bon batie bon bakaka ozomwa eloko mabe esalamaka te mais sikoyo bafamille boye sikoyo bango batalake mwana na biso aza na ye motu mwa violent te mais baozwa baobete masasi baoboma ye neti famille badake nwana famille badake nwana babeta dake masasi baoboma ye eza na bato mosusu oyo ba très dangereux oyo bayebani mpa bapolice mpona mama biduki le ekoma polise astope batene wana bakanga bon bakoti bona prison so yanga mpe po justice esalama esenga siko mpe toloba basolicita makasi po justice esalama basolicita makasi fo bon eosenga mbongo ebele naso communauté peut soutenir et contribuer mbongo po tozwa makasi mwana Stephen Lawrence oyo babomaka ye pa mamaki racisme wana babi comité ba jamaïcain pour famille wana babundaka case wana court badepasa mbo ebele mais maître eloko esami na 93 là tokoki komande na ba 2011 baye kozwa so mwa ndambo ya bato wana batie bango na prison donc likambo kutu na esila te ozo comprendre sikoyo famille wana comité ba jamaïcain bapesa famille na mbongo mponi babunda case wana court ozo comprendre sikoyo eloko esami na 93 là tokoki kokota nde na ba 2011 plus nde baye kokondane mwa ndambo misusu wana ozo comprendre sikoyo famille oyo eloko na oprie eza ke eza pasi na mboka oyo donc na ndenge sikoyo ke famille
famille na basala 10 neti famille daga basala 10 ans 11 ans na ba famille suswana basa donc bonka bakini donc nzambe ga asala ba miracle na ke famille on basala 10 ans 11 ans te ngai oyo alati souci akoti lokola makambo yango ezosala epasi donc soki bagene bakozala lokola ye eza na plaisir ndenge biso bameki bena tolata souci ya kongo tolata souci ya bacommunauté tolongwana na makambo ezalaka likambo etali yo te ozokipe te likambo etali kongole nyonso akota likambo oyo mama papa na ndako kota likambo oyo oso tobi totikaka makambo nyonso lobilobi okonyobeka bana mosusu ekoza de first time tomona polisi abome mwana congolais bon namono eza première fois eloko ndenge wana bana bacongolais vite nayebi bakufaka ozalaki babituma bamilangi baminduki bango na bango mais polisi akoma be mwana congolais nayebi te so ezali esalama deja nayebi te siko eloko eza siko tete oyo eza première fois vano biloko boye esalama esalama lisusu te donc mais ça soute na monoko te kila il faut bokomaka pe te bokomaka pe bokomela pe l'état gouvernement ngoko bokotaka pe baparlement te problème eza boye eza kozala poso noir na maboko mpe eza facile eloko azoka mpe kolandela yango kozala poso noir na maboko eza facile te donc baproblème eza ebele ozomba le bana na banoir bazo po biso bata media nde mo balinga kobimisa bana banoir donc baza bana moko mabe makasi po omona so otali na libanda londres na baprovince kuna otala kuna na ba tipo na ni Stafford score oyo abundela famille ya badagen problème ezalaki bacrime oyo neti ya bamoped crime oyo bano batiza bamoto otala bato baportable bamoped crime wana bata media balotya oyo ya tro ke na londres lokwa bana banoa basala oyo ya tro na media baotya oyo ya tro mais Stafford score so abimai na kane na bike kuna libanda province na Manchester crime wana eza place bazompa siko bana banoir nde bazala na londres bacrime su basalaka libanda londres mpesi bana mindele vaa baza eza su place mais siko bata media nde babimisaka bana banoir esala su esala bato bia te bazompa mpo soki bana banoir baosala crime baotyango na neti na BBC London news ozompa bana banoir mais sikoyo soki jamais okolinga ke oyoki bana banoir ebele baza na barecord mabe mingi wana bakotaka baprison babiloko wana koluka kondima ngo te kolibanda capital pes mindele baza eza na bana bamindele ebele oyo baza mpe na barecord mabe eza bana mindele mpe ebele oyo bakota ozompa sikoyo problème sikoyo eza sikoyo ke ndeti problème ya toloba ndeti problème ya mbeli nde bana banoa nde babomana ya mbeli lelo bakoma mwana noko bakotya neti mbeli ebimi bango na information mais basika ba 99 ba 2000 ba 2001 soki mwana noir moko boye batye mbeli libanda ekole bato wana balopoto wana bayoka na bango na bango te basiro na kala sikoyo lete oyo koma ndeti bana ba 2008 wana pese problème wana ebandaki soki batye mwana mwana noir mbeli ebimi na bainformation mais basiri kala na ba 99 ba 2000 ba 2001 problème wana mpe ezalaka nango mais bata media banai kokipa ngo te donc omoni sikoyo bato na komite na biso bofungola miso na bino le botala na tv na ba newspaper ne botala mwana noir asa bien si na komite
eza na bacrime mosusu basalaka libanda ya capital kuna na baprovince mpe mindele baza eza plus koleka bango sikoyo omonaki yakiso ba 3 ans passé maître police basalaki research mo boye ya bagangs na Londres bazwa sikoyo na each borough ozo comprendre na Tottenham le batie nini na bango wana bazwi bana banoir batie bango likolo bango te baza na bagangs ebele bazwi bana banoir batie bango likolo sikoyo na oyo baturk ya baalbania batie bango na se sikoyo Stanford School wana abimisaki papier wana na te babike bazwi bana banoir batie bango likolo mpo nini eza mamaki racisme ya laksi research na solo abi bakurdish baalbanian bagang na bango baeza likolo ozo comprendre zana expliquer na oba so bolanda leki na ngai yo malamu na début émission na esa bino ye akolia ayi na âge à 6 ans bake ba primaire school a bake ba collège a ba secondaire school ba université a baza makamsu ba yebi kolega biso oto yaki mikolo bo ba kolia mamba zolo bazali très capital eza pe ya solo yana mama papa ozo landa biso toloba na bino émission to salaka oza mboka na biso ki mboka biso ezali Congo yo na ngai to bundela Congo po Congo ezala bien mais tozoloba bozoyoka te bomoni so ba makambo ozolikela biso likambo ya poso poso mundele ya poso noir boyebaka ngo oyo eza mboka na bango bakosa biso mpe bakana supo bayiki eza mboka na bango yana nalingaka yo nanga mutu esala tobundela Congo kilelo omo eza très important nasepeli oloba ngo na anglais mpo bagene bayo oloba mpona bagene pesa bango conseil ndenge bakotambola mpo bozala susu na mwa bariske te ozolanda pesa mwa conseil mwa ta 2 minutes na anglais life in this country is very difficult. You sure? Life is extremely difficult. Not for But everybody. Not for everybody. No, if you're age, 16, 17, 18, even 18, 19, 20, serious crime, whether it's you're locked up in prison for knife crime or for gun crime or any serious crime, it messes up your record. So the best thing that you can try and do is just try and keep your record clean. Yeah. Because when you reach that certain age of maybe 24, 25, you want to fix up and do something with your life. If you want to go on and do close protection, become like a bodyguard, like I'm going to plan to do. Bodyguard, I know that. If you try and apply for that job, they won't be able to give you that secret license because of your record. There's certain jobs that you will not be able to get because of the record. So yeah, so the best thing to do is just try and keep your record clean, because now you're certain people that are young, muck around and do all kinds of madness. But when you reach that age of maybe 24, 25, you wanna sort of like fix up and do something with your life. When it comes to applying for that job, they might not be able to get you because of your record. Yeah, because you've got convictions for this and that. So yeah, the best thing to try and do is try and keep your record clean. If you do the minor stuff, the little things, that's okay. But the serious crime, it's gonna affect you one day. So the best thing to do is obviously try and keep the record clean, because that's what's important. If you, that's. Ça va, na mukuse na lobby azopesa bandingane conseil
bajeune ebele na mboka oyo bakomi na difficulté ya mosala mpona nini bakoti na record ya mabe bazokende baprison yango tokopesa conseil na communauté congolaise bajeune otambusa vi na bino malamu boyebi kaka ndenge ndeko na bino alobi likambo ya pusu yo koya kobima gangi awa na mboka oyo en même temps poso na biso eza na bariske ebele mpo bayebi kaka soki omeki bakosala mabe yango totambusa vi na bino malamu soki mpo moni classe olingi okende nzela bauniversité te batraining eza nango ebele okosala training okokoma meme mécanicien électricité pompier même sales ebele même idrava eza mbongo okoki okende kosala bamokulu eza na ntina eza na ntina te alors topesi conseil mpe suna bapart osala effort mpo edikaka bana malamu te nanga oloba lisusu ke surtout na bapara na biso mpo bana misusu wana omona nde basala mokolo bapratika na babiloko ya kindoki ya bavudu na bani baza kopana mpo nde nalobaki nde bana misusu bakufa na babeli wana eza mawa ekota ti mama kindoki babiloko basacrifice donc so otali na youtube omona mwana na congolais wana osala mokolo lelo atika mobulu mais abibasera na osala mobulu là na ntango azali na prison na kati ya prison ano pratique mama kindoki babiloko bafuna donc mama papa nde mwana osala mobulu ozompa bozala ecareful po mwana ndenge osala mobulu ndenge wana nde basala mobulu na bapratika ntina mama kindoki babiloko bavudu na babiloko misusu ya mabe wana donc yango na baparent fo ozomprendre ke soki ozo youngster ozo practice babiloko bavudu wana fo auquel pas pasteur mon boy a sala au défense a prier pour nous ozomprendre kile ozasuna lisolo moko meme 2 minutes po ya frère na yo makambo nini etikilaki na hôpital mpona ozala mpe na susi ya likambo bon batutu bamona bayebi histoire ya mwana archi batispi oyo banda omona ke famille banda obunda ke bakata machine na ye te po azalaki na koma bon problème wana esalama na avril nde mwana wana accident wana esalama na ndako wana mwana mpe ndenge akuta hôpital bon mama na tellement toyebani mwana banda kala nakendaka kovisite mwana na hôpital mama na apesanga bavérité ke alakisanga na baévidence ke mwana wana alingi obika na ye mais bahôpital wana bayeba eke soki mwana na abiki akozala paralyse day to day care bata NHS bana odepase ya trop mpona batalaka ye yango bango bayaki na posaka ke life support machine fo bakata donc mama na bino mo banda omonaka bashena minene te mwana na archi nde azalaki na hôpital ndenge wana ezalaki news minene mpo nini aza mondele bon famille wana mpe babundaki makasi mpo nini ke traitement econtinue ke hôpital bakata machine wana te mambo ekela ti kuna na basupreme court ti mambo eke kuna mpa bata un na suka basali mama na fo bakata machine wana ebandeli ya août yaki so bale 6 août bakata machine wana donc yango nalobi donc soki ezalaki mwana ya noir elingi okuti kobima na bachaine minene batia basky news babbc wana donc ebime kaka mpo nini aza na bachaine minene mpo aza mwana modele famille wana mpe baza mindele me balingaka poso tu ezala poso noir ozompana mpo holy ozompana mama mwana wana aza motema moko ya bien toza ye aza kutu mponga na age na 37 ans ye aza so na age ya 46 ans aza ba mokolo na tellement na elongi olakisa te mais aza mokolo na aza vando na obenga yaya donc ata congolais bakutu kuna safa na olala na nzela
ye vraiment ozwa komolana aotye na kuna ozomprendre hôpital wana il fallait pas bakata life support machine wana il fallait traitement continue donc bato hôpital wana na bato côte awa bayokani na bato supreme court wana na bato UN wana donc vous avez signé bato UN wana ke bo supporter ka biso na hôpital ke machine en faut bakata vous comprenez mais elo na lobeka ke ma jour bakuna archi et osala le 13 septembre na mo pe na lobana sala wana mais fina mboko soza oza mutumo normal loba ozala millionnaire ozala billionnaire wana kutu ozala mwa avantage mais tozaka mutumo normal vie eza mwa difficile po eloko na oloba soki mwana wana alingi obika mais hôpital basala etukaki po mama nana obundaki traitement continue mais hôpital wana objectif wana ezali kaki fo bakata life support machine wana lelo mwana nakufi eosala passe na motema le 13 septembre eza so next week baokunda ye. Merci Guilain, merci na bolongoza mona communauté nao nayebi koza motema malamu bandeko na biso j'espère eza bino na début émission na babiki émission lelo eza sangwa mawa na mawa ezali bino eloko mpenza ya plaisir te eloko suka le 10 septembre saturday samedi de 10h à 16h tozali liboso ya stade Arsenal oyo ebele oyo mpe bayebi famille ya Chris Kaba bakomisa bango sango lokwa tokozala mpe kuna ebele na makambo ya Arsenal soki moko na kati ya famille ya mwana biso babomi bakoya bapase message na bato bakozala libele wana mpona nini tosupport bango vraiment mingi mpenza koloba eza te meme mona aza wa esalanga mpasi etanke oboti mwana na yo akoli akomi soit na 23 ans to 24 ans bakoma eza mpasi yana mpasi oyo famille wana ezomona ezala mpasi na biso nyonso bacongolais ezali te ozoyoka biso ozokipe te eza malamu te gine tukumi na suka journal lelo bomoni eza bate yo uti mosika nga mpe mosika eloo ni okuluba mpona tuni te po to close émission eloko wana oloba donc bamama na biso mpe okina basimitiare okeki kokunda bana eza eloko mpe basali bato na mboka oyo donc eloko na oloba na bajeune oyo baza tu na komite na biso esala biso teke oyo jeune mwa boye batie embeli akufi na priye mpe nzambe ke jeune moko teke oyo polisi abe asala eloko te polisi apetie masasi donc bamama na biso wana donc batokola mpe okunda bana na cimetière eza eloko moko esila esala biso te na komite na biso donc please message mo eza makasi oyo leki alobi tosengi na bamama congolaise priere makasi na bana bapapa bapriere na bana botya baya bana na bapriere mpo bamboka tofandi eza mpe na bango ebele likambo alobi ke bato biso aparti ya prison baza kokende ozwa masolo ya bamboka na biso te oyo bavundu ya babuda ya banini ya bien te antuka bana bolonga na nzela wana conseil vraiment na bapare ezala makasi na bana mpo na lelo tosiki wana soki nzambe akosunga tokosala effort tant sur next week tokoya mpenza kolobela évolution ya mwana na biso malamu mpo tokokɔta contact na famille lelo tolobi yango bien tokotina contact na famille te mais souci na mawa ya koperdre mwana na biso etanke baparent yana toye mbangumbangu na congo synthèse vraiment famille topesi bamecondoléance na biso topesi susu bamecondoléance na bandeko nyonso oyo bauti kotika biso na oyo toyebi na oyo toyebi te topesi bamecondoléance mpo na lelo tosuki wana nde tomona ya bino mbala nsima babababa. Voilà la famille, j'espère boyoki tolingi justice mpona ndeko na biso oyo mbila
abetaki ye masasi. Asalaki na eloko te mpona poso na biso oyo eza komemisa ngambo. Bajene na biso baza kotika mokili oyo ki avenir ya Congo ezali na bana na biso. Il faut biso baparent tolakisaka mpe bana makambo bamboka na biso. Yango babelaka baparent botelema tobundela mabele. Parce que mboka oyo tovandi eza ya biso te. Tozali kaka bileka nzela. Toye pour apprendre. Pour yango tokomema tokende kotonga mboka na biso. Bandeko, botelema. Omoni mokili oyo ekomi kochange. Tolakisa mpe bana nzela ya losambo. Bapriere na biso tobondelaka yango eprotejaka bana na biso. Partout bana bakokende, ezala na Amérique, tant nde batretaka ba noir. Na France, dernièrement, bauto retraité, surtout bana na biso poso mwindu bakendaki na restaurant. Ba oyo boye bomonaki na ba oyo bomonaki te batretaki poso na biso mwindu mabe. Bandeko, to partager vidéo. Botia pe ba j'aime, botia pe ba commentaire. Parce que YouTube pe atanga ba commentaire. Tolingi justice pona ndeko na biso. Nokotiela bino photo na se bokomona photo na ye. Tolingi justice. Balinga babomba makambo. Siko bakosa siko bafabrike makambo mosusu. Mindele baza bato te. Me biso le photo telema tofongola miso. Vraiment nalingi bino mingi natiki bino oya kolanda partage yango. Tilanga moi j'aime na ngai na commentaire. Merci. Botikala kenkolo a protéger bino na mabota na bino mobimba. Bye.